So totali na juge 14 na kotanga yango pona kososoli sabino. Et il leur dit, de celui qui mange est sorti ce qui se mange. Et du fort est sorti le doux. Voilà. Donc balobi, de celui qui mange est sorti ce qui se sengeli. On s'adapter selon parole na uti kotanga oh ya Dieu na juge 14 abike de celui qui mange est sorti ce qui se mange. Yom tozaki mobali ya tembe. Yozaki mobali makasi. Lion mais lelo miele bimakati na cela veut dire mikitisa. Zala na douceur de façon que situation aux anango lelo na place aux humilité pour américain ko kilo mawate parce que comme Posananga ezayo Dotonanga ezayo Nalingi yo na motema Zalananga tinasuka Tindelanga banjelu Fungola lola na Bonjour bandeko balingami Oba mesana kolanda biso na chaîne na bino BTV3 Nayebisaka bino na bomesene que pour informer bino ezalaka bongo devoir na biso tozali wana pona ko informer bino c'est vrai internet et ali ça informe les gens tout ça mais bon la limite que information nyonso le kan internet pat nyonso bazalaka nango bayambaka yango puis bat mususu bazali à cause à na moment na azalaki branché te azalaki na connexion te azalaki petam sur na crédité. Donc, nous nous permettons des fois, il y a des informations aujourd'hui, tout le monde balancer, qu'on est bisabino, pour vous avoir informé, qu'on est la situation en boca, et la situation. On a eu na bomesanouna na qu'on est bisabino, qui situation, toi la situation très grave et catastrophique, et la situation très urgente, il faut solution en haut et monana urgemment, ce qui était cause la ekozala soni pona ndeko na biso na kotanga kombo ekozala soni pe pona mboka na biso Congo ekozala soni pona bandeko oyo balobaka mabe ya bakonzi ya mboka na biso omoni mondele abengaka la réal politique donc politique eza na ba réalité nango mutakoza ata moso asalaki na campagne na ye projet ne ezalaki boye mais tant qu'on commence à pouvoir, son ambassade qui a commis à pouvoir, a eu imperium. En tout cas, on a remarqué que Makamboa Kokuta, na Oyazai Koloba, il y aura une certaine parallélisme et qu'aux années Tiezo Tambolanzela mon côté, na Makamboya Lobaki, na Makambo Oyoya et Kokuta. Cela veut dire qu'il faut qu'il s'adapter si Koyo. Chaque autorité où il y a commis ici na pouvoir à Zungwende a obligé à s'adapter selon la réalité il y a Makambo. Les lots ont un problème très sérieux pour nous les Congolais et tali parti politique mon côté tali gauche droite mais tali un Congolais où a une notoriété dans Mboka na biso. Les lots des problèmes qui est sérieux au Tozanango. Et ça problème, il y a Martin Fayoulou. Moko bosanité que ça fait un moment, Martin Fayoulou a bloqué le confinement aux États-Unis d'Amérique. Botu comme on a bilili, a sali même tokoche labino pe bilili wana. Bon moni Martin Fayoulou aleki azosa la nani. Il n'y a pas si j'ai à moquerie et azosa le sport, c'est tout à fait normal. Mais le problème tozalango lelo ezali bouilli. Martin Fayoulou avec les confinements, visa nae est aussi là, le 30 mai, oyo visa Martin Fayoulou est aussi là. Américain sakanarate, ce qui visa ici, soit baokangaye, soit bako humilié, n'en pas possible. Mais le problème est que Martin Fayoulou siko famille qui tisse ça. Orgueil et foutakate, orgueil et ça la nango lo mouti. Au moins na mukilile msoto sala ke, ba ke tout chemin mène à Rome.
nzamba ko sa eloko moko boye yo ke na gauche tinga na ke na droite papa mona na liboso kuna tokutani yango balobaka ke mokili eza moke lelo soki ole na gauche ole moninga na gauche na mbanga à gauche loyiba kolia na mbanga à droite donc problème eza wana yango wana voilà situation toza nango lelo eza boye Martin Fayulu visa na ezosi là or au 30 mai visa Martin Fayulu ezozala souté et kozala périmé donc ekomi akoki kovanda na sol américain te amekaki kosala ba relance baboyi ba accepter en roté maintenant le problème qui est là ezali boye soit à passer maintenant na cadre diplomatie sikoyo ezosenga sikoyo c'est le gouvernement congolais cela veut dire Félix Tshisekedi doit intervenir pour Martin Fayulu parce que ceux qui siko Félix à intervenir pour Martin Fayulu te Martin Fayulu a kozala humilié na nemo saranati na bato balobaka wana makelele bafinga ka Félix basala bona boye bakoka soni mo ndenge osala pour balobaka ke Martin Fayulu aza président c'est notre président c'est quoi aza président aza bloqué maintenant na nani na États-Unis d'Amérique aza bloqué moyen zonga Kinshasa ezate parce que bon ba vol pe ezate mais visa na et aussi dans les 30 quelque part eza faute na itaza la visa na mais vu les confinements aza bloqué donc solution faut mon na po ya zonga na Kinshasa azonga na mboka or po azonga na mboka et comment le mécanisme mususu et comment le mécanisme moko diplomatique. Or, pour le mécanisme diplomatique et ça là-bas, ça dépend maintenant du gouvernement qui doit donner son accord de façon que Azamo na mboka pour zonga na kati ya nani. Mais vu maintenant l'orgueil yande konabiso Madidi, vu l'orgueil ya Martin Fayulu, ndenge ya lobaka, akoy ko tendre loboko na Félix T, Félix Boya Finga, Félix ba pantin, ba ndenge na ba marionnette, ba ndenge ya Beline. Lelo osikoyo akosala nini? La question qui est posée à tous nos Congolais, Martin Fayulu doit faire quoi? À continuer l'orgueil ou bien à Mikitissa, à s'humilier, à pousser dans les pénis à Félix pour assenga de façon que ça la rapatriement naïe. Mais non, parmi les solutions à rapatriement naïe Zali, soit affréter un avion diplomatique et qu'il ne zoyer na place à Zali et zon na Kinshasa. Ou bien na éviter mécanisme ya liboso ya mwana ya mibale soit ministère affaires étrangères na biso il faut négocier je sais pas na ou bien ambassadeur ya Amérique na Kinshasa na Congo ye akoki kosala ndenge nini soit ba renouveler visa na ye ba prolonger ba sala prolongation ya visa na ye de façon que adwa mikolo oyo akoyeba na kovanda lisusu na kati na mboka wana avant ba vol ezonga. Donc le problème qui est là est aboyé. Maintenant, le problème, est-ce que Martin Fayulu est capable de commis ça pour asenga et pas y a ndekonaye Félix Bazala quand même naye malgré Makambo et les cas na Genève ou Salama na Genève tout ça et ba trahison ou ya trahir ou lobby ba comment les locaux fingana disons ba commenter Martin a comme finga Félix puisque Théokata na mukolo mokote Félix a fingi Martin. Maintenant le problème qui est là c'est un problème congolais, c'est un compatriote congolais aza ko kangama aza bloqué les États-Unis d'Amérique, visa na et aussi les 30 mains. Cela veut dire que soki ça il est nécessaire tu à cause de la humilier bino to bobenga kai bino bakia ya lamuka bobenga kai notre président, mais maintenant votre président sera humilié dans nenga muketi. Maintenant, Totala, ce qui beaucoup de copains ça étoli, bah Devos kitoko, so beaucoup télémabo mais kako négocier de façon que Boulkame bakatumbi, bah Bemba, bah mais kako négocier de façon que l'État congolais et un secours, il y a des konabiso, Martin Fayulu, les États-Unis place à Zali. Parce que au-delà il y a les 30, tant que visa aussi là, bango. C'est l'administration américaine qui a pris la décision, ou bango ba lingi ko sala pona ye, ceux qui ba ko expulser, ceux qui ba ko China boloko, so ba sala nini je sais pas. Ça c'est la loi américaine, bango ba ko comment ba ko procéder na mutu oyo akomi ko vanda illégalement, akokoma maintenant ko vanda illégalement na territoire américain. Maintenant le problème qui est là, est-ce que maintenant et comme to lobité qu'il y a un mort d'homme, et comme il est entre la vie et la mort, entre l'humilité ou bien l'honneur. L'honneur est ali ki azonga na kimia
azala humilié. Mais ceux qui ont aligné s'humilier, bon, à cause la frappé par les déshonneurs, bah comme ça là, soit bah kangaye, soit bah kangaye. Oui, je crois en Amérique bah kangaye. Alors, imaginons que bah kangi siko kamere a nakata prison en Amérique parce que visa n'est sili. A yibité à saine mabete, mais la loi là-bas elle est comme ça. La loi elle est égal à tout le monde. Les athlètes dans Boka Nabiso, Mutuboui Azana traité autrement, Mutuboui Azana traité avec des égards, tout ça. On a les égards et à la rati. On traite tout le monde selon la loi. Maintenant, le problème qui est là, Martin Fayoulou visait Sili. Qu'est-ce que nous devons faire maintenant? Est-ce que Yem Tazao Finga Félix Lelo, Nana Monani président, Akobima président Siko, parce que solution est comme il y a l'État congolais. L'État congolais, qui c'est qui chapeaute l'État congolais? C'est Félix Tshisekedi. Maintenant, problème est Zawana Sikoyo. Bato à la Mouka. Pour qu'on tienne orgueil, tu peux prêcher, Moutunabino, président Nabino, président à la Mouka, n'a pas ce qu'il y a Congo, il y a côté Nini, mais il y a la Mouka, de façon que Ami Kitissa, Aïe, liboso autoritaire qui est l'ambassade de Nabiso, à partir de l'ambassade, bah, relayer l'information du ministère des Affaires étrangères, peut-être comme un amato, il y a comme un amato, il y a Félix, de façon que solution est monana pour Martin Fayoulou, azala humilié les États-Unis. Mais problème, il y a mon nene au biso, ngana bino, toujours se poser, na poko lelo, et zali, est-ce que, na orgueil autre, yebi les danseurs, il y a Congo, les viendombolino, est-ce que, à combien qui dit ça, pour na aya, qu'on s'approcher, na Félix, question yangouara. Au moins, na mukili, mukili zambanga taba. Les losoko le na gauche, lobi bakolia on à droite. Ça veut dire qu'il y a mon akike, anga combien qui dit ça, à reconnaître l'institution, maintenant, les lots, l'institution congolaise, oya wangana, yango mutu, soit, ekoya na sauvetage na ye, soit, eko salaye, eko kotisa humiliation na vie na ye, bino atobenga kaye président de la République, ya Congo, maintenant, problème est yangouara. Il a jamais voulu qu'on reconnaisse Félix Tshisekedi. Bon, tolbite ki biso toza pour Tshisekedi, parce que pour l'instant, tout le monde appelle makamba grave na onte na mboka na biso. Tout est encore flou. Nous sommes embrouillés. Les lobes de FCC bazawana bazo tia moto de façon que Félix a réussi. C'est vrai, mais si quoi le problème est à Martin Fayoulou, qu'est-ce que Okosala Nini, la question est posée à Martin Fayoulou Yemoko. Conscience est ça là. Ali komi qui dit ça, et c'est komi qui dit ça. Et sa faiblesse n'a évité. Est-ce que ceux qui a s'approché nanani et na Félix, et ça acte moko yako batotoko saluer yango. C'est bien quand même à Zongi Nanzela. Et ça, l'enfant prodigue, ou prodige, ou prodigue comme vous voulez. Donc, moi, na bunga kinzela, à Kekuna komiko liana biloko, na minute au fayula zo liana ti biloko bangulu. Et pourtant, nanda kwa papa na biloko kolia ezalaki, to biloko ilia ezali. Mais faulu na mikolo ya na chouate d'ici les 30, a kolia même biloko bangulu, même biloko bamboa, faulu ya kolia yango. A coller un pour orgueil naie parce que Zalaki n'a besoin soit part naie à Kende. Fayoulou il avait pris sa part. Azo qui part naie. Azo tambolanzela naie. Maintenant le problème qui est là, il y a ngoyo, tout ça nango, Fayoulou se trouve maintenant, il se retrouve l'élo devant un mur. Or, devant ce mur là au Fayoulou Azali, ezo senga ezo solution, ezo senga nzela moko mur ezala ko fongwama de façon que balobi là où la porte se referme à gauche. Là, une autre porte peut s'ouvrir à droite. Donc, Zambaza capable de qui côté à gauche et Kangami, à gauche Fongoleonzela, na côté à droite. Maintenant, le problème qui est posé, et ça, na Yemoko Martin Fayoulou, conscience na et ça là. A continuer Kolia après les 30, mais Andimi Kolia Biloko Yangoulou, et pourtant Nanda papa na Biloko Kolia Ezali, ou bien assimiler à ça la rétrospection. Amikoti sakati na ye. Amikoti sikati na de façon que azonge la papa na ye. Papa ne c'est une façon de parler, mais azonge la moninga na ye, azonge la camarade na ye Félix, de façon que choisate a ça quelque chose pour na ye. Donc voilà problème au toza nango lelo, yango wana na yaki na lombango tango na zui information oyo. Tozalaka na bande un peu partout. Atato wana ba correspondante que moni azui micro, lobby na kombo BTV3 na mboka boy mais téléphone ezali
toza pe na bato bakobenga babi ah tala likambo ezoleka koto yango yo mais kana ko informer ba compatriotes donc nga nazwi coup de fil ya ndeko aza na mboka Atlanta ameki koyebisa nga situation ya Martin Fayulu ndenge ezoleka. Voilà yango bandeko ba chers abonnés, chers internautes, bandeko ya Congo démocratique ba imboka na yepa ina bino lelo na meka koyebisa bino situation o eza lelo, soit l'humiliation, soit l'honneur, soit le déshonneur, soit l'honneur ya ndeko na biso o e mwana mboka Martin Fayulu. Donc nyonso asala toyebi ke même enfant prodige tango azonga ki papa ni a pardonna ki Félix aza capable pendenge Félix azoyo kama a kotala émission o nazana batu oyo baza proche na ye émission pe kokoma batala ya kotala émission oyo to ata kotala ngo te me akoyoka yango batala mécanisme nini bakoyi kosala pona koyeba na kosunga compatriotes oyo. C'est un cri d'alarme, c'est un cri de secours o nga na iko betalelo pona na iko panza nteke na iko betali solo ko poko panza mpoke de façon que boye bande ko na biso Martin Fayulu aza na danger ya humiliation tolobi danger de mort te poto kansarle nyonso danger nyonso za danger de mort et ça danger de mort te mais akangami na mboka Belgique ya nani ya Amérique na États-Unis d'Amérique faute na été hasard ya makambo esali ke confinement et confiné payé kuna assez confiné na mboka Amérique aza ebele musupe bazalaki na neti na poto na Paris baza pe confiné na Kinshasa mususu pe tomonaki bande bauti na Dubai baye l'état tie maboko bauti na Dubai baye baza bango moko te musu baza pe akokangama na ba Turquie pas bato bakangami même na ba mikili ya poto par-ci par-là bato baaki bloqué na côté baza akokangama. Donc confinement na bango basali yango sur place. C'est la même chose nan de konabiso Martin Fayulu, mais le problème qui est là maintenant, la solution elle est comment? Solution c'est na maboko na emuku. Soki assimilé malgré Finga Félix akoyambaye akofongola maboko de akoyambaye à bras ouverts ndenge bayambaki mwana mobungi nzela na place akende kolia biloko bangulu biloko bambwa akozonga na kimia na mboka na kati ya Congo démocratique na isika bayimboka bazali de façon que ali apema supu ya ndakala na ye na kimia nyonso na bopeto na bolembi na bolembo nyonso pe na pete nyonso. Voilà problème toza nango yangwana bandeko toyaki pona komeka kopesa bino lisolo o etali ndeko na biso Martin Fayulu o azali ya eside to moko mwana mboka ya regroupement to plateforme ya nani ya Lamuka. Donc moment oyo ndeko aza kokangama solution eza c'est nalobi bien que eza sérieuse la situation elle est sérieuse. Le problème est sérieux. Tozwango na masekite, c'est un compatriote au hasard bloqué, mais non, c'est un compatriote qui aspire un jour à la présidence Yamboka Nabiso. Malheureusement, hasard bloqué quelque part na hasard libanda mboka. Na yokaka Félix Sambaloba kimbala mususu ke akoy ko sepelate ba congolais bazala libanda. Congo et Mboka biso nyonso, nous devons le partager. C'est une nation qui nous appartient. Et elle nous appartient à nous tous, ou toutes, ou tous. Ça veut dire que bako privé mutu na liberté te bako privé mutu te a profiter na richesse ya mboka na biso. Bien que les richesse en haut eza ya ba tierce personne, mais Martin Fayulu c'est un natif du pays, c'est un Congolais, un compatriote bien connu, assermenté. Donc, aza bloqué en Amérique et Sengeli Ndeko azonga na mboka. Mais pas azonga na mboka, ami kitisa, qui pantin aux akolobawana, to suki wapi lelo, longo lango, mukileza mbanga taba, lelo o reconnaître que oza liboso a mur, mais oluka solution nango siko malheureusement, ezo te pa ya mutu moko. Nzamba azali, nzamba azana y puisque azopesa pema, azopesa yo vie. Or, ce qui totali bien, Nzambe a sala politique, a sala mukili, mais si nous regardons bien, c'est la politique qui régit une nation. Politique mtezoraba loi,
politique n'tezo kozwa ça la réforme pour peuple à vivre bien, c'est la politique. Nzamba zali, Nzambe mtazo sala nyonso, yazo pesa bomo ina ba politique, yazo pesa mbomo ina na bana mboka, oyo nyonso ezala ba maçon, ezala ba nani, Nzambe wana azo pesa moto na moto, souffle de vie oyo tozona ko paiement wana eza gratuit. Mais le pays est régi partout dans le monde entier, c'est la politique qui régit. Ce qui est politique, il a bien, c'est ça, ça donne la paix. Donc c'est la politique qui fait tout. Le problème est allié que Martin Fayulu azana pema, a koufité, azam ndeko, azo vivre, azana pema. O lokola ngana yo tozana yango, na ngolu ya nzambe, o to mérité ko tout est. Mais le problème qui est là, Martin Fayulu, ami kitisa, malgré Finga Félix, malgré Finga yena nenga moketi, ami kitisa lelo, a se retrouver devant un mur. Maintenant, solution nango ezaka na mutu oyo fingaki. Martin Fayulu, mutu oyo fingaki, yewana mutu oyo, akoye ko trouver solution. Soka ndimi ko bimisa mbongo à l'état, ba freter avion, et ko zoyo, place aux Ali, aux Ogina Kishasa. Ce qui peut lingi na été, c'est dommage. On dit que ko yamba ko zo Sony oyo ko zo na mboka ya Amérique. Mais ce qui est au tendre le boko, malgré ça ko boya, que je lui tendrai jamais ma main. Ah, wana jamais na mokili jaja ezala raté. Parce que nzamba lobi que jamais ezaya nzambe. Biso beto na mokili ko loba jamais te. Tala lelo osuki. Lelo oyo Martin Fayulu osuki. Muto za ko finga ye wana peut-être ce que mikiti si solution ko uta ya solution ya problème aux anango. Nabi ya vite parce que ya pesa ka vie pas ya mototé. Mais solution à problème oyo aux anango lelo, solution nango ezo uta na mutu oyo fingaki. Marionnette oyo fingaki. Les pantins oyo fingaki. L'illettré analphabète oyo fingaki. Solution lelo, il y a yo place aux alliés des États-Unis avant les 30 mai et goutaka na moto yo fingaki. Lelo likambo ezali ete mikiti ça. Ça de façon que ndeko wana oyo fingaki lobi nzamba touché motema na ye azongi so na mboka na ndimi Félix akosala yango. Mais yo kaka nde sembola tombola loboko na yo. Bondela mawana nzambe apeso force et courage au bengaye ou bien ko tinda ba soko moni ko benga yo ko kate pona soni ke na mo oloba mingi sans frein lelo oyo ozokende nazoloba bien ozokende na kufate parce que c'est pas la mort mozala ki na freinté pour proverbe Salomon azoloba na biso na proverbe un peuple sans frein c'est un peuple sans sagesse c'est un peuple qui tend à la perdition ndeko lelo suki wapi na moto yo fingaki solution na yo ekomi koluka ebima na nzela na ye balobi na biso na mokanda na juge so totali na juge 14 na kotanga yango pona ko solisa bino et il leur dit de celui qui mange est sorti ce qui se mange et du fort est sorti le doux. Voilà donc balobi de celui qui mange est sorti ce qui se mange. Bah bien, de celui qui mange, ou bien de celui qui mangeait, si vous voulez, est sorti ce qui se mange. Cela veut dire que, nakati a lion, Samson, saki manjaka, nakati a lion, miel et bimaki nakati a lion, batubakomaki ko lia nani, ko lia miel. Cela veut dire que, du fort est sorti le doux. Les lots Fayulu, ozalaki fort, ozalaki lion. Mais Sengeli, on s'adapter selon parole na utikotanga oyo ya Dieu, na juge 14 abike de celui qui mange est sorti ce qui se mange. Yom tozaki mobali ya tembe. Yozaki mobali makasi. Lion, mais lelo miele bimakati na, cela veut dire mikitisa. Zala na douceur de façon que situation aux anango lelo na place aux humilité pour américain ko kilo mawate parce que kombo no Fayulu ba américain ba ko kilo mawate de konanga mon frère que parce que kombo na yo madidi ba américain ba ko kilo mawate parce que yebi ko bina kitoko
zeka luketu ya bien eza yo baméricain bakoyoki lo mawa te mpona yango. Ça veut dire que les 30 mai soki visa no esili okomi hors la loi oza suna kati ya mibeko ya mboka na bango te. Donc le problème qui est là balobi na biso na juge 14 alobi de celui qui mange est sorti ce qui se mange, ou encore du fort est sorti le doux. Vraiment pour nalelo na suki wana de konanga Martin Fayulu esiko zali zamba za na yo landa lisese o yo mtozala ki lion mais miele bimakati na yo de façon que solution monana parce que solution no ekomi bango ba boyi ko prolonger visa na yo. Alors soit c'est le Congo maintenant, c'est un problème qui doit devenir maintenant diplomatique. Et quand on parle de diplomatique, c'est la diplomatie congolaise, ça veut dire RDC, USA. Donc RDC, USA, ne fait jouer les lots pour être yo, kimia, to solution, et pesama, et pesamela yo, na situation oyo, malheureuse, au kuta inango, na volonté na yoti. La volonté à nature, c'est la loi de la nature. Nature est sali qui aux la confiner, mais du doux, du fort est sorti le doux. De celui qui mange est sorti ce qui se mange. Ok, lion, nyamana makas, nyamane tumba. Mais natango akufaki, banzinzi baye, banzoi baye, miel bimaki na kati ya lion. Lion, muta pensa qu'il un jour que lion a bimisa miel pene et le quoi qui toko na katine batubalia. Donc le problème qui est là maintenant, bimisa et le quoi qui toko ou eko toucher mon thème à ndeko na yo camarade na yo Félix de façon que solution diplomatique et monana na situation na yo. En tout cas ba o nyonso balanda kabiso ba imboka o balanda kabiso na chaîne nabino montante. Je le dis avec toute humilité, j'ai pas l'expertise ou la prétention de dire que Tokokani na ba cheno mususu ezo sala ba par jour a sali na atie émission na l'air boye na minute muke sali boye nikambote malembe tozoya tokobundela ngo bitumba te to sala pe concurrence na motote musala eleki kaka musala nyonso eza musala tozobunda ko sala bino musala ko pesa bino ba vraie information en temps et en heure de façon que na kati na ngo bo pesa biso confiance bota la kabiso bo yangonde ko pesa biso mayele to makoki ya koyeba na ko performer to bakisa lisusu de façon que bozala desuite de façon que chaîne na bino kende liboso na bino elongo to yeba na ko kende liboso. En tout cas ezalaki ya bino moumbu Pierre Elvis Bronzac na kati ya BTV3 na pesimbote na cameraman na biso oyo na Kishasa Mardoché Kweso na bino bolingaka mingi et Clarisse Wechi, la grande marmite de la presse congolaise, totalipe wana na mupanzi na ye Yams Yambe aza musikate azoya kape malembe totalape Franklin Abali azoya aza mwa musika mais misu na ezoto karate buya tinel bokomona pe ba mission kitoko o tozo bongisela bino pe masolo kitoko toza na yango bokozanga kozwa yango te. Quant à moi, je vous dis merci encore, la confiance au Bozope Sanga, puis pour Bozope sa chaîne Nabino, pour abonner tous au monde Bozokota vraiment merci à tous, toutes ces personnes-là. Oh, Bozope sa biso confiance puisque tous les jours presque, net dans 2 mois, tous au moins dans les 560 abonnés dans 2 mois. Et statistiquement, selon Ndenge Mundela, ça la statistique nae, bah analyse, c'est prometteur. Et ça m'a bêté, ça promet. C'est du bon. Donc, tout ça, toujours, n'a qu'à chemin. Quant à moi, je vous dis encore, merci. Et au prochain numéro, ceux qui nous aiment à Sungi, ceux qui nous aiment à Lingi. Merci. Bye. Posa nanga eza yo, toto nanga eza yo, nalingi yo na motema, zala nanga tina suka, tindelanga banjelu, fungola lo.